Sango ya mawa pe pasi page noire artiste comedien na biso na kombo ya Melodie awuti kotika biso lelo na 3 heures du matin epesi pasi pe mawa abelaki mukie azalaki na Brazzaville abelaki toyebi biso nyonso ke artiste comedienne Melodie abala pe akotaki libala abotaki aza na bana na ye atiki bana me mobali na ye apekisaka ye kosala théâtre ntango ayaki kobota mwana na ye ya mobali nde mobali na ye apekisaka ye kosala théâtre akomaki kovanda na Brazzaville lelo ndenge tozoloba boye artiste comédienne na biso Melodie asili na kozongisa molimo na ye epai ya Nkolo Yesu Masiya. Vraiment mawa mingi, pasi pe mawa, molimo na ye epema na kimia. Nzambe nde mopesi, Nzambe nde mozwi. Alors biso bato ya mokili toza na eloko ya kosala te mpo Nzambe nde apesaka. Balobi na circonstance nyonso tokumisaka nkombo ya Nzambe. Melodie atiki bongo bana na ye ya mikie, aza na bana mibale si je me trompe pas, bana entre 3 to 2. Na kozwa bainformation vrai concernant bana na ye, concernant na place matanga ekozala, nde na koyela bino lisusu comme tomesana koya na bainformation. Nazotiela bino bafoto, bavideo, botala ndenge bazali kokotisa ndeko na biso Melodie na morgue. Epesi pasi pe mawa, ndeko akoti na morgue, donc esali pasi, pasi makasi, pasi vraiment. Ye wana bafilme nde bazokotisa ye na morgue, ndeko azongisi molimo na ye epai ya Nkolo. Donc Nzambe azwa kaka lokumu. Tokosenga na bacomédien, ndeko corps na ye eza mosika na Congo Brazza, alors aza na famille awa, famille na ye eza na Kinshasa. Bandeko bovisite famille na ye, botala bango, ekosala malamu mingi. Que son âme repose en paix. Melodie mwasi ya pembe, pema na kimia, Nzambe ayamba molimo na yo. Natika ndako na ngai, natika bana na ngai, naye kovanda na l'hôpital. Soki oyebaki okufa, melo, ifalaki po opermettre ngai nakoma wana. Ifalaki pa opermettre, melo, falaki pa nazopangusa tufi, nazosokola yo, nazoliesa yo. Mamuke, liesanga, liesanga, ah.